Nasali nini? Papa beta ngambata na mama kongo nangai. Aya ya papa koba za ko lele. Si lisa kasina pa koba. Okay. Ne aya biso eh. Tema. Mami. Eh. Nasa mi si sente. Mais na comédien. Comédien ko yemba. Oh mama nasali nini? Papa beta ngambata na si mama kongo nangai. Nasali nini papa sipolanga mbatana si mama kongo nangai atili ndalo sako mwasi alipeka sura za lakobele ngina mobali ya kwiti non biso toza na boyokani biso tokanaka biso ba artiste comédien toza ko ba musicienté ba musicien bazaka ba panzanaka ba boye na boye balwa mais biso ba comédien ngana kozana ya mude toso na biso toza na petit na briefi toso na biso toza na belle histoire toso lien na biso sika moto toso na biso oui ngana uta Uganda na mona ki angope na uti na Kenya na monya ngo ba ko talanga ba bi artiste mo comédien papa ko ba ya na Kenya na Kenya ba ko talanga mais tant ba ko talanga na ngina lela na ngina dinda fumo ba kare ye ona ba petit mikte ba ba kare danser ba za bien mais biso awe comment effort a mutu na mutu e fo peur ya tili ndalo sako mwasi alipeka sura za la kobele ngina mobali ya kwiti. Yo moyo linda nasali nini papa beta ngambata na mama kongo na ngai aya ya papa ko ba za ko lele prince to yemba moko te bango moni bango developpe pe mo ke na bango o moni bango tata biso songo sali biso yeyo baninga tangwa ko kie papi ke me to lo bela vie papi gene papi gene to lo bela vie papi gene to lo bela vie. Coin si coin, moto teo, tolobe la vie. Kuna balobi nini, kuna balobi nini, ah balobi nini. Veut dire, tolobe la vie, papi gene. Papi gene, tolobe la vie, papi gene, tolobe la vie. Boyoki, tolobe la vie, tu m'entends? Ngoya merci encore une fois na bana mokil mobimba ndenge na lobara toujours merci et puis pour la fidélité et puis pour la disponibilité attendre bo mesana toujours ko pesa biso na tolobe la vie voilà le lotoza na papa koba boloba ki papa koba yeyu mituna na biso na bino ya onde e kozala ba réponse na ye. Merci na grand prêtre Washington, le grand pays, mon konzi, papi gento lobi la vie, TGV réel, mama Congo, erga, la bénédiction divine. Mbote papa ko. Mbote papa. Kale? Ouais, kala benza. Kwa nini mwa kolimo mukebu? Ouais, kwa nini mweza iki na bimai mwa muketo, zaiba kota Uganda, to yagi Uganda, to yagi na ba Kenya. Kwa pona ulukaka vigwa. Tozana ba kote kuna. Siko zongi? Na zongi na zana ishasa siko. Ok, bana poto bazo landa, to bite papa koba, ton to mona papa koba. Toki ko mona ra imagine. Ouais, papa Koba Zali, papa Koba Zali, moto bat balingi mingi. Tant bozo mona image papa Koba, mingi bazana esengo, babenga ngai pe na zala ba fanatique na ngai bele quoi. Papa Koba za papa Koba. Vraiment. Papa Koba idol oyo bimela na ngona to ibite o s'inspira na nani? Bon, ngai comme tel na bani na paroisse ya Saint Antoine, na bani na théâtre na église. Na zarate na la na moto. A part moto na linga mingi na balo linga mingi zaki ntsengo liangenda. OK. Hein, ntsengo liangenda akufa. Yene muta salanga na bima na koma boyende na koma papa koba. Siko ba style ba tension no zala na ngwana na mongongo na ninge ki bima. Ete esa inspiration ni voto ko benga ngoni. Ouais, ba bilo na ba ni ko ganga wana ko luba. Esa création nza mapesa ngai. Nza mapesa ngai ko jouer na ngai. Na bana ko jouer, sérieux na zo jouer. Mais zo komate, metta nga ba sérieux na kuma ba to ba no sa ba kanai. So na jouer ba zo champanzi, Metta on susu nza ma ya pesa nga ba création o ya voix o na za ngoyo. Na ko mona pena donge pesa makasi ya danze. Na voix so. Bo vana nga muta za ngwa zate. Ya ngo lo pina. To ba ba ndeko na ba modero ba zalia banani. Voix na ngai muta zo ngwa zo ba va ba sai sai. Be so be o ya pa. Ye. Muta za ngwa te. Et ça a raté pas moto. Moto ça a raté. Tu as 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 raté.
mais namuna nanga mutango te kai formé c'est quoi ni formé merci formé te na formé te mutango bimaka ne bazoka ba vide le bazoka ba ninga mususu ba so pe ngai mutango na nanga papa kuba bon papa kuba to meke ntoko tongo na mo muki matanga ya mindondo tsu le kaba mo mikolo le kimo ebele mais mo nungu nungu e kom e bimin po na kombo na ezani ni ojisu te ngai te nga kutu nga kuna na sangi na ngai te papa kuba boye te papa kuba te na ebite likamunyo so zaka likamunyo so zaka na RD sawa na kini banga bacha kuma pa komba neti ligamwana kutu ngana ibina ngangote ngai to kene kitu bana ojue na papa nsakala to ojue na papa nsakala to ina tournage na ye mara moko mama mbalo so mabengi biso abite preza masumu atindie landa bien preza masumu atindie akende kozwa mbongo moko epa ya mama retu wam ngalo kwa na ibai mama retu wam to fana na bandale ngabitena ke ngapena beta mama mwali to tango pese mbote aomona ngai to zwinzela to kei to komi kuna be Mama Ariette wa mtukuta na ye azubi so pe ba photo apese enveloppe enveloppe ba komi ya mindondo ba komi nini ya mindondo mbon komi $500 ya ki na mbon te sa so ba 3000 be 4000 $500 ngandu kutamba te na mona nganga te mena moni mukanda mukanda na moni mbon na kati kuna ne totalité Mama Ariette wa mabato apese pe $500 azubi mbon wana atali ngai na mbalo so mona ntaka na nan mukolo ntaka na mukolo bazubi pe apese pa mbalo so mbe pe ka mbalo enveloppe ba apese pa ya papa ntaka la papa ntaka la ye akuta na masum de brenda misu langai akuta na masum de brenda apese masum abite simbango papa ntaka la simbi lobi nango masum aye azimbo ngwana dosiko biso mutati na biso masum dati ndi mutu to yepe bazimbo bazungu sa pa masum siko yoko ba tolye mbongo nene ah wale yakina nga bilo apa mwana tana expliquer ki batu baye comprendre ah ba papa ko ba nimba kufa mbongo apamba donc ezangina ngo mafuta to kutana yo moko to tuna ngo pa masum oh na ibisi yo oh na ibisi yo likamuna miso nzambe ezangina ndenge wana ngana mona mbongo te linga bwe siko toza la pika na moi point wana pourquoi ba artiste comédien na makambo mbongo bazala ka mal répété mais siko ouais likamo to mona mystique omoni neti mama mbongo association mutaka tinde ba kene zo mbongo association ba yebazung simbongo pa association association pa sa ina makama osala to mona kamiso ba kufi fu muta mi secret muta mi mai muta mi ba groupe ya ki bele vie ba tupe ma papa tu masumu na tungina na nenga mabete masumu azori pe moni wana apesi pe ba groupe msusu neti ngana chauffe ba protocole apesi pe moni logo pona ba protocole ba me na ta mo secret apesi pe ba tu msusu ba me na pe mo secret apesi pa donc apanza ki onga ndenga wana muta ba tali ngimbongo pete mbongo pe li amaite $500 pam Sko batuba loba ki no bino ba artiste commandé boza ka mal organisé par rapport ya nini Non biso toza toza na boyo kan biso to kanaka biso ba artiste comédien toza ko ba musicien te ba musicien bazaka ba panzanaka ba boy na boy balwa mais biso ba comédien ngana ko zana ya mudé to so na biso toza na petit na brief to so na biso toza na belle histoire to so lien biso sika mo to so na biso biso toza te ba rankin ba ta théâtre ba ta théâtre ba rankin te Sko ki muta no cha rankin ye mo ndal ngol ko rankin Vraiment siko yo elo nini oyo yo zo bongse la bande ko batala to kesi nini ya sika oyo sele za secrétaire bon touro pièce na osala ba pièce ngana sala na ngai belé na saba luka makamu na saba pièce belé to saba Sylvie to saba Mosovic to saba bloko belé belé mais siko na sala album na ngapo album na ngezo bima na za bientôt na za na studio na sala ki album Adam Neva tana sala Adam Neva sai sai zo gango mais siko na bomba ni na boy pe ko banze mo ngo mais d'ici là dans 2 mois ou bien un mois pour mon appel et logo bima pour ka moi bino nyo so artiste comédien pour komika na za na studio na za non nga na za comédien nga na za comédien nga na musicien te nga na comédien na za sa comédie na sa nzem ba comédie vraiment na sa kita Adam Neva Adam Neva yani a comédie te to ko ko no mo mko zong sabat na Adam Neva ah mama na tata ba ko décider ka Adam Neva mama lo bina tata Adam Neva ba ka mbuma papa lo bino za ki mbuma te za ki mbala Tata kamati mbate pa mama tu abeti mama. Tamba beti mama mbala mo papa koba roleka. Papa koba. Papa koba. Yakana no. Adam na ifa badaka ninga no zake ko mususu zake mbuma. Ya na imenze mwana Adam na. Sikuna nzemu niko yembela usu dwayo kwa usu na mwo. O Adam na ifa badaka ninya. Bali akambuma. Mbuma yango to yeba kate ye kagambume o Adam na ifa bari aganinya mbali agambume mbuma yango to yeba kate ye kagambume o tangu mususu likala konke likala konke tangu mususu likala konke likala konke o tangu mususu manga sende ye manga sende na sami si sente mena comédien comédien ko yemba o mama na salini ni papa beta ngamba tanda sima mokongo na ngai Nasalini ni papa si polanga mbata na si mama kongo na ngai. Ayaye papa ko baza ko lele.
Aïe, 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 Mais Artiste Nyos, voilà tout ça bien en bon abisso. Mais ce que ça a beauté, voilà ma voix. N'est-ce pas un chrétien? Musique qui a moqué les côtes à terre. Oh le bien, papa Koba et Zokota. Papa Koba et Zokota partout. Si vous êtes Moutouana, Zota la théâtre, papa Koba, ni les gens à soutenir peut-être à 25%. Amen, le bien comme Abiyoana. Et ça m'a bêté. Pour Bissot, le théâtre, M. Kota partout. Et ça va pasteur, et ça va banani, et ça va musulman, et ça va moutouni sur deux côtes. Il y a un autre gars qui pas battu. Si on a la télévision, on va dire Voilà, tout ça toujours na papa Koba toujours développé car ndema selongo ezalaka papa Koba yeyo. Donc yeyo kaka papa Koba ndeyo. Papa Koba, tant au tala rochu ko soulever point moko awa bande kono baliki no misusu o lobi o babonga. Si moi vitesse o bango ba koma na ngona to ebite batambola ndenge. Si ko yo po o récupérer vitesse, qu'est-ce qu'il faut? Amen. O lobi ka moi bien. Ngata na bande na za moi na maman Marie, na za moi na maman Marie, na za moi na Jésus. Ngala ke na malem malem ba Koba. Koba kina malembe malembe biso ata oyé na yo ndengino matio ke na yo ozon ngala se mais biso to zana biso ka boyi biso to kumisa to tala nzambe nzambo ya sele kolon nzamba se mokili nzamba se nyeso nde to kumisa nzambe na kota bikota ko tena ke na lokwa kiss na lokwa boyi na sala boyi ubi na sala mutu mabe jamais na sala ngote na sala ngote na tamula ndenge nzambe a osu nga ndenge a memelanga ya na okende. Ok, si quoi yo message n'est vraiment au hôtel ça n'a pas diaspora au yo balingara papa Koba mais bazoka vraiment moyeté ya koloba na yo boyi. Peut-être que le numéro de contact est parce que vous avez un tournage qui est pour tout le monde. Oui, le tournage est à solo. Le numéro est 089. Au petit, il y a Willy Mouchen Kodamboka 00243 089 93. 86 739 089 93 86 739 wana ozo numéro papa ko bengai na bengi na pisenga na edge oya olinga o edenga net ba patro ba presa pitulukaya na Kampala
na singba aide pa na bango po pitu ka edanga mingi na singba toka ba tete ndai maboko bangi mote ya mama Rachel na sing na ba prêtre nyoso oyo ba Elodie la maintenance ba tunyoso bazali na poto oyo ba linko changa ba linko edenga ba mama mundibu la cadette ba tunyoso ba linko changa poa ba changa poa na robo ya te neti ndeko na ngai nani baza ebele solo mina tanga ba combo ekoza pena ebele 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 oh elle nous soutenir papa Koba numéro c'est na pesi mbote na ba fanatique na nganyoso oh balinga papa Koba mbote na ba nganyoso za basi za mibali bala poto bino bofana poto pe mbozo na pena kishasa mboko na biso boko bongsa pe mboko na biso bino boko momoni pe ba mnene ba bongisi kuna ah pe boya bobongsa pe bobongsa mboko mboke za kitoko totambula bien toza bomoko tous à bon moment kaka bon moment na ningi ba te belé ba yeba te kombo na yo vrai nom na opendeza kanani ah vrai nom na ngezali Kuala Makoba Kuala ma so benga Kuala ma obé wengi yali jo muta benga yali jo muta ibinga ibiga lijo so benga lijo ebi papa Koba lijo Kuala wana na ibi lijo Kuala ma lijo OK mais na ibi te sko na oyo olobité okigo bak sezani par rapport à émission le totiko te bike mbalasima ko betali susuma so OK on a lobité atambalasima na olobango na ngami ko kumsa mama Maria ponza mama Maria so na ibi ngote sala nga bien te po mama wana aza mama boboto za chrétien catholique oui Eli kia ya moko jingondo Maria mama yetolokio Oto fuka mi ba umbu toko bikaye mama yetoloki yo Maria Maria ngayo yo mwana wayo o Maria Maria ngayo yo mwana wayo yena ngaka mama wana mingi poza mama abote biso nzambe na ngama Maria mingi yamba be anga papa Koba mwana mama Maria mbote mbote na pesi ba pasteur mbote tanto ulwana na boyga basango pe bambote na pesi ba batunyoso pe bambote balinga papa Koba mwana mama Maria alingi moto mnyoso merci merci boza malamo pe espace espace kitoko boye oyo we salingai espace kitoko boye komo nango azela na kutuna kombo merci na moni ya mode na mona linda ba okende na misisa na bien tala twengina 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 ebilisa bat babina ngola twengine zo binisa bat twengina wana ande kona biso misisa pe azagi pa ya president ngola president ngola azai pa wera soni abinisa bat pe na twengina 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 donc to binango na pesi mbote sika zali ya mode na pesi mbote siko zali ni na pesi bino mbote siko zali ye wana bangona bozo mona zo penser so zo wangwe sera zo bangwe sera OK merci le grand animateur twengina ye ye twengina ye ye presse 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 ah to yemba mo te bango mo mo ni bango developer pe mo mo ke na bango mo mo ni bango tata biso biso ngo sali biso ye ye si ni saka sina bango but ne ya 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 pesa biso eh tema mami Tati ensemble oh yo vena biso isongolo vidina baba ko bato ne to beta masole sala bo père président Tati linda no sako moi si ali peka sura za la kobele ngina mobali ya kwiti yo mo yo linda mama yo linda vraiment vraiment merci merci ambias ndi ya artiste ndinge za la toujours to ya baba ngope papa ko bapo na osuk sa si ba po na osuk sa ka ne na pesi numero na ngai na pesi pe mbote na ngai pa pesi na ngai belle histoire vrai chéri belle histoire na pesi mbote na pesi batu nyoso bana na ngaba na groupe na ngai papa Koba wa répétition et zo répéter na mas manimba tout ça mas manimba c'est ka ndé na vidéo le répéter na couloir na kuanga wana to répéter chaque vendredi à partir à 9h14h donc na pesi bana groupe papa Koba nyoso mbote merci bye OK merci na bino nyoso bozaki branché pour na kotala émission oyo ekoli par kunga izoe matuko na présentera pour na bino na mobange na site tolobela vie bo s'abonner bo s'abonner puis bo partager toujours ba vidéo ndé na lobaka merci na ba diaspora nyoso merci na 4 fois prêtre Washington les grands pays mu konzi kandi ngo lobaka mon président Papi Gen TGV Rayel mama Congo Erga la bénédiction divine tolobela vie na sali nini Po ba beta ngamba tana mama kongo nangai ayaye papa ko ba za ko lele presse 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 ah to yemba mo te bango mo moni bango developer pe mo mo ke na bango mo moni bango tata biso biso ngo sali biso ye mo na sa mi sisente mena comédien
comédie ko yemba oh mama na sali nini papa beta ngamba tanda sima mokongo na ngai na sali nini na sali nini na sali nini papa sipola ngamba tanda sima mokongo na ngai atili ndalo sako mwasi alipeka sura za la kobele ngina mobali ya kwiti. Non, biso toza toza na boyokani biso biso to kana ka biso ba artiste comédien toza ko ba musicien te ba musicien bazaka ba panzanaka ba boy na boy balwa mais biso ba comédien ngana ko zana ya mudé to so na biso to sa petit na briefi to so na biso to sa belle histoire to so lien biso sikama to so na biso oui ngana uta Uganda na mona ki angope na uti na Kenya na munyango ba ko talanga ba bi artiste mo comédien papa ko ba ya na Kenya na Kenya ba ko talanga mais tant ba ko talanga na ngina lela na ngina dinda fumu ba kare ye ona ba petit mikte ba ba kare danze ba baza bien mais biso awe comment effort amutu na mutu e faut peur ya tili ndalo sako mwasi alipeka sura za la kobele ngina mobali ya kwiti. Yo moyo linda baninga tangwa kokie papi gene tolo bela vi papi gene papi gene tolo bela vi papi gene tolo bela vi coin si coin moto teo tolo bela vi kuna balobi nini kuna balobi nini ah balobi nini veut dire tolo bela vi papi gene papi gene tolo bela vi papi gene tolo bela vi boyoki toro bela vi kimata ngoya toro bela vi papi gene zoe matobo yonakin papi gene na bari toro bela vi sebe moi Washington grand pays mukonzi toro bela vi. Abonnez-vous à Tolo Belavi chez Papi Gene, Papi Gene Gene, Zoe Matoku, Yona Katakini, Washington Katamikini. Voilà, Tolo Belavi quoi, tous les gars.